tozali koyekola maloba ya Nzambe je crois que banda confinement ebandaki tozala likambo ya réforme tolobi pour avoir des résultats meilleurs. C'est le moto amoni ete lolenge azali yango te bongo alingi a améliorer de wana aluka réforme. Réforme ezaka mpona biso bato ba Kristo te. Réforme ezali na bato banso awa na se. Ezala ba religieux, ezala ba politicien, ezala bato oyo tobenge bato ya bongo. C'est le mutu nyonso oyo alingi biyano to manu ya malamu atalaka lolenge azosalela oyo uti koleka. Bongo kotala oyo uti koleka bongo ayeba soki yango ikotambola malamu to te, yango epesi mbanu ya malamu to te. Bongo na koyeba kotala ma oyo maleki yango esalaka ete mutu azwa ba disposition mosusu po ete bipai aza kokende asala plus ke epai auti kosala to asala ya koleka lisusu. Nde yango nomonaka bato basalaka réforme ndenge tolobi. Bongo biso bana Nzambe tozali kokende epai touta. Bongo po tokende epai touta ezali na ba principe esengeli mwana Nzambe alanda yango. Bongo principe wana na moke tokobenga mo parcours ya mutu moko na moko. Zoka na parcours o ezali nzela ya mutu na mutu Nzambe abongisa yango ya mutu wana bota. Amen. Alors banzela wana to parcours Nzambe abongisira moko na moko eza na makambo ya malamu ezali. Makambo ya pasi besa nini eza kati na parcours wana. Mais soki yango ezali ete eza nzela o Nzambe abongisela yo okolanda yango olinga olanda yango. Nzoka na nzela wana tutukoloba ekozala ete mikakatano pasi minyoko ezali. Mais yango wana Nzambe nzela atina yo oyo fo yoleka. Siko sali okima te mutu azana besoin akokende pa ya Nzambe akosala nini akolanda kaka nzela wana kaka. Po yango nde nzela ekomema yo bipai oyo ozala besoin kokende. Amen. Bongo biso bana Nzambe ezala kokamata bomo ya seko to kozwa mapamboli o Nzambe alaka pa na biso ezali na ba principe eza na parcours oyo fo leka po ete oyeba ko bénéficier makambo nyonso wana. Entre autres na utukoloba ba makambo wana to parcours wana ekoki kotondana na ba pasi mingi. Lokola histoire ya papa Abraham tozoyekola na musale ya Nzambe ndeko na ngai Paul de Tarse. Nzambe abongiseli yende efa kende kote ya sango malamu na Rome. Mais parcours ya kolonga Jérusalem akoma na Rome soki otindami na Nzambe to kozonga. Amen. To kokima mpote mikakata ezali ni eleki mingi. Ba interprétation pe mususu ekozala lelo na biso basala te wana kozala Nzambe te wana feza malédiction ekokozala ba interprétation ndenge na ndenge. Mais oyo Paul aza ko vivre eza bandokite magite bokoko te ba profiter. Mais Nzambe oyo abenga ye mutayebise ete okoleka nzela oyo po yokoma Rome. Nzambe de mutatracer yango. Lokola Paul azalaki mutu na bososoli akimaki parcours wana te. Alors s'il s'agit et nakende même na sacrifice suprême, je suis d'accord au prêt. Amen. O eloko ezalaka te na biso ba chrétien mususu lelo.
chrétien alinga pas cité chrétien alinga makambo nyonso ekende malamu a malamu nzoka parcours nyonso ezali bongo te. Il y a des montées, il y a des descentes, il y a des lambrées, il y a des pentes, il y a des bemaboulou. Et ça n'a pas pongo les gars, ça n'a pas maïrokota, et ça n'a pas poto, mais nzamba tiens on a nzela na mutu asali yango bongo ayebitina atili biloko nusu wana na nzela na yo musala no kaka te esale melanga bo elobi yo yawe pona za mumbu na lokola mdeko mama Marie tango ange za koloba na ye okubota mwana bota mwana il faut batume bali basana nini basanga na sexe opposé mais yeba yebisi okubota mwana mama Marie ya mona ya ngolu kama ngolu mais ekosala bandenge basanga na sala mobali balobezali kama na yote mezali kama nani ya nzambe ya ah lokola ezali kama na nzambe esala mandenge ye alingi pona za mumbu na amen. Tala une femme sage moi si na bwania tala ba réaction na ye mais biso makambo nyonso eyela ka biso na parcours ya nzela na biso kaka tobuna bandoki tobuna batumite mabe tobuna batolokunya tobuna bokoko ainsi de suite nzoka to yebite kete na nzela oyo pe biso koleka nzambe pe akotia libulu ete lokole bukana bakate pe loboko liso pe toboka ndenge moko auti koloba yango malamo koma ipana ngana liso moko ete oya na misu mibale me okoma ipana ngai ngolo banini c'est na nzambe liso kokufa na nzambe loboko kokata na nzambe libale kosali ni ekosila elingolo bateke lokolo yo jiba makama wana ete nzambe asali nini azatete nzambe azali mais ya yebi pourquoi asali nini atiaki makama wana na nzela wana pe yo pesa nini ezwayo amen. C'est pour cela yango moni balobi ete eloko nyonso yo mwana nzambe kokomela yo tunda nzambe amen. Le malheur atteint souvent balobi les mauvais non les justes papa se zoira toujours bato bazali kambo mais balobi teke bato bazali kambo mais pourquoi bana nzambe lelo bazali kondima te soki moto ezopa mosala pasi aloba ete nzambe merci pour pesinga moto pasi libumu ezosala pasi pourquoi lingolo bateke nzambe merci pour tienga libumu pa be libale kufi aloba ete nzambe merci pour libale salini parce que nzambe asalelaka biso makambo mabe te tout don excellent vient de l'éternel. Soki nzambe apanzi libala no ayebi tina nini apanzi libala wana tika kolela lela tozwandakisa ya koko na biso Paul tozwandakisa ya Paul po yete pe mutazali tata na biso bakpakani mikakatano eyelaki mingi me alobaki te ete nzambe osalenga boye mpona nyonso oyo ebandaki koyela ye ye azali koaccepte yango alobi tika mokano na nzambe esali nini esalemela ye mokano na nzambe esalamaki pasi andimaki yango mikakatano andimaki yango prison andimaki yango banyoka eswaki ye bafimu azwaki yango adindaki na mai me Paul alembaki na nzela na nzambe alobaki mokano na nzambe esali nini mokano na nzambe esalamaki lokola na nzela na Paul mokano na nzambe esalamaki yo pe mokano na nzambe osali nini yo pe mutu ozolanda ngai na kati na télévision Cité de la Paix na YouTube mokano na nzambe eosalemela yo amen. Bava contraire biso zo ya bomo na yo ebangisa yo oza mutu ali boso te o bava contraire ya bazala eyela bango ne babunga te bakangama na nzambe bamona loboko na nzambe osali ni ulongisa ba amen. Yo pe bo eza kotungiso sikoyo elengisa yo nzambe azano elongo okukoma tina Rome ezali royaume des cieux Rome ezali lipambola musulu oyo zolela mikolo nyonso amen. Peut-être que vous avez des camarades qui ont été bébés dans le thé. Nzamba zana sima na makambo zuya kusubana. Amen. Nzamba zana sima. Mais toli moko na zo pesa bande ko mingi ete yo moko pe okoza la cause ya malédiction na yo. Yo moko okoza la cause ya malédiction na yo ou bien ba problème o ikomeli yo. Totali mokana nzambe to kotanga na bana bosote ba bitene ndambo ndambo tozali na ile lelo to koloba likambo ya ile ya Marthe
mais nazali avant de koma kuna tozwa ka mwa lika musu kaka toujours na matière pardon acte 27 natangi verset 18 à 20 totanga kiango mais na lingi na tozwa na sotoli moko wana acte 27 18 20 le lendemain comme la tempête n'arrêtait pas de secouer les bateaux avec violence, on l'a délesté d'une partie de sa cargaison. Le troisième jour, les matelots ont jeté de leurs propres mains tous les entrées du bateau à la mer. Pendant plusieurs jours, on ne voyait plus ni le soleil, ni les étoiles. La tempête continuait de faire rage et nous finissions par perdre tout espoir d'en sortir sain et sauf. Kebande kunanga yo moko kozala porte malheur ya bomo inayo. Soki mutu azali kolia malamu te maloba na Nzambe akoki kobebisa bomo inaye moko. La femme folle détruit sa maison de ses propres mains. De ses propres mains. Mais il y a tata moi cité. Mais il y a kokote. Mais il y a no côté. Mais ma boko na yo. Yo moko zoba. Oyo babengaka zoba mutu azana Nzambe. Alors mutu azana Nzambe te aza zoba. Mapamboli na yeye moko akoki kobebisa yango. Amen. Amen. Toana zoba moko na kati na Bible babenge kombo Isaou. Nzambe apese droit de naissance. Droit de naissance ezali lié na mapamboli ebele. Mais le kola ya azalaki zoba azomona ke kolia eleki mapamboli Nzambe apesi azwini pamuna liboso céder mona ndekuna ye. Alba azwa ekosala ngai eloko ni nzoka yibaki te lipamboli wana lobi zwa apesi oyo makambo sekangamaki na yango. Tata mutu abebisaki yango, yaya mutu abebisaki yango, tata mwasi ye moko. Bato ebele ba situation toza na vivre lelo yo eza yo moko mutu za cause ba situation wana. Pose la kizo uboya kolia maloba na Nzambe pesa mutu mayele, uboya kolia maloba na Nzambe pesa mutu buanya, oyeba etele kamona sala te, ona loba te, nzela kenona kenete yo kansaka ti oleki Nzambe, omitambusi yo. Nzoke bepa yoza kotambola kufela ndiyo obungisi makambo nyonso oyo Nzambe apesaki yo lokola zoba mususu o babengi l'enfant prodigue. Bazaba zoba basanga ke lokote basalaki na maonus Nzambe apesa bona mabo na maboko na bango. Mais na kozanga mayele bango mo basani ni babali ko bwaka yango ndenge to yoki bato o ba matelo. Bama telo lokolo bana ko yokela Nzambe te batuma tuma kasi ya kokende vent contraire o ezalaki typhon e bandi ko déranger bango lingwa attaquer bango na kobanga wana biloko ezalaki na boîte esengeli baki koteka basali nini babali kubwaka wana mai balobi dans leur propre main bango moko bazozwa biloko ya tina oyo kopesa bango valeur babwaka wana ma ndenge pete ya mususu yo moko eloko oza kolukela bandokelelo yo ta mususu ndokiza yo moko otambisaki bomo ina yo bo elongo banite okotisaki nzoto no pisika esengi te ozwi malade ya sida ozwi malade ya corona ndenge toza na mosiko bakangi yo okome stérile okome na infection ezangi guérison sikoyo okono kufunda biloko wana ememili stérilité biloko wana ememili yo okoma ndoki biloko wana ememili libala ekufa bongo lobaki te Nzambe te yo moko nde mutu ozali na cause ya makambo wana yango nalingi bato mosusu lelo bava na examen de conscience. Est-ce que pas naza nango lelo ezanga moko te mutu na luka yango. Alors ceux qui yo moko comprendre que mutu luka yango kotia mutu makasi te gumba makolono na se senga bolibisa nza ete yawe pas naza na yango ngamoko nazali auteur na ndenge ndeko David alobi nkolo na yebi ete lisumu ezali liboso na David na yebi ete mama na nga azwaki nga zemi na lisu abokoli nga mpe na lisu ayebi
azalaki reconnaissant ndeko na mais sikoyo lelo oyo bato ebele bazali kopesa bampasi na bango na mitu ya bato nzoka bango moko nde bazali baauteur ya bampasi esali nini ekomini bango bamosusu nzambe apesa yo mbongo ozalaki na mayele kogere te osali nini ombebisi yango mwa lokola enfant prodigue azwa bomengo me balobaki kobebisa yango na baninga na ye bazoba nsima tikele maboko pa sikokolo baki tata te tata aza kuna te yo moko ne moto oluki osali nini makambo wana ekomi na yo eloko nini ndeko na ngai ezotungisa yo lelo oyo eloko nini eza kolelisa yo lelo oyo eseke eza yo moko te moto ozali na base ya makambo ozolela lelo sala examen de conscience eza yo moko te mais soki eza yo moko tolia malamu osala nini omizongisela nsa makolo ya nzambe ete nzambe na ndimi oyokela ngai ma ndenge l'enfant produire alobaki papa nazala so mwana na yo te me nazala ta bo me lesanse nasala nini nazala na ndako nazala boyi na ndako ya nzala nazala boyi na ndako ya nzala naza boyi ba président de la république naza boyi na kati na ndako ya roi nazala nga boyi me na ndako ya nini ilikolo baki nazomona roi mikolo nyonso mwa nsuka mosuku akotutanga ta mosuku akotindanga bile bango bazolianga mpe nasala nini nazolia yango protection yaza na bango mpe nasala nini naza na yango mpo naza boyi na kati ya ndako ya roi sala boyi na kati ya ndako ya nzambe sala boyi na kati ya ndako ya mokonzi okosala na eli mikolo nyonso moko ya mokonzi akutuna boye mon serviteur là mais junior mon serviteur il est où mais il aza roi yo za boy mais roi azoluka boy na ofande katikati na ndako haleluya ndeko na nga ozolanda nga koma boy ya nzambe oza boy mais okozala mutu mala ba bienfait nyonso ya nzambe ekozala ya yo gloire au Seigneur. contrairement ndenge tozomona pasi sikoyo babwaki biloko bango bazalaki na biloko basasu na biloko po balinga ye koyoka maloba ya nzambe te ntango so lelo ozali na pasi po oyoki maloba ya nzambe te okosouffrir po oyoki maloba ya nzambe te makambo ebebi po oyoki etoli ya nzambe te po nani na kati na biso nzambe apesi toli te d'une façon d'une autre direct okomona mwana indirect me nzambe apesi toli parce que nzambe alobelaka biso na biloko nyonso basali nini wakela mais lokolo yosa mutu alolendo likambo ezwaki moninga yo monika nsiza ye likambo ekomeli mutu yo monango ye yo kutu zoseka ye nzoka nzambe akomisi likambo wana mpo ateya yo yo mona yango ozwa leso mais yo monango wana eza ye ezali ngai mais lelo yo moko pesa nini ekomeli yo mpo ozambaki mayele bato nyonso tozangi mayele lelo toza kolela mais il n'est pas encore trop tard lokolo zoyoka ngozolanda ngai il n'est pas encore trop tard ete makambo ebebaki okoki korécupere ya yango makambo benisaki okoki kobongisa ya yango il n'est pas encore trop tard poza moto na mayele ozoyoka nga ozomona nga naza kotoka pamba te me nalingi yo ndeko na nga olongwa na situation oyo eza kolelisa yo okoma na situation esengo po nkolo alobi ete bato banso bakendaka na ngomba na ye apesaka bango esengo na me yo ozoyoka baloba na nzambe epeso esengo te mpona nini yo ozala ndako ya nzambe ozwa esengo na nzambe te mpona nini misala examen de conscience te pourquoi esengo na nzambe ekokota na ngai te c'est-à-dire ya quelque chose que ne va pas luka eloko wana olongola yango esengo na nzambe osali nini okosepela kola biso basala nini baza kosepela nzambe abongwani yawa abongwani te yawa abwaka bato te bato banso bayaki mpa na ye nzambe ayambaka bango amen biso bana nzambe bao tondimi na nzambe lokola mokonzi momilisela biso toyamba ye bapasi nyonso ezoyela biso ebangisa biso c'est la 14e nuit que nous étions ainsi ballottés sur l'Atlantique, quand vers le milieu de la nuit, les marins ont eu l'impression qu'on approchait d'une terre. Ils ont jeté la sonde et ont découvert que le fond était à 37 mètres. Un peu plus loin, ils ont recommencé et trouvé le fond à 28 mètres.
Comme ils avaient peur de voir les bateaux s'écraser sur quelques reliefs, ils ont jeté 4 ancres à l'arrière en attendant que l'impatience la venue du jour. Amen. Le 14e jour, au bazomo na moïté, au bazomo na pe étoile. Mais quand on a 5 ans, il n'y a pas si 20 ans, il y a mignoko. Mais vous désespérez, 20 ans, 30 ans, 38 ans, 120 ans, 40 ans, il y a mignoko na yo. Et même à yote le kono ba mareko ba baneko ba. Keba ko banga na yo ko sasuli kamya ya pas si boleka oza na yo. Ba mareba moni buto so ya te buto to parce tonge so tanate ba lobité na kansa so to comme pemé na ma ya mabele. Ba zu ba lobi awa ba longo ba boki na ma. Ba tala suki ma ezape. Ba boki ba zo mona ete entre ma ina mabele za musika ba moni ya mo première fois. Bamuni yango deuxième fois mais bazo zoma yele likola nini ya kobanga eza ya nzambe te. Amen. Bana nzambe bangaka atako age kusani. Amen. Atako makambo ezo simba te bana nzambe babangaka. Yo muto za kotala ngo za kobanga eza nzambe. Bana nzambe ça toujours la silence. Amen. L'Éternel s'élèvera le dernier. Atabute umende nini tombe kota. Amen. Wani sema no baba nanza. Babanga ke loko te bayeli ke nzamba kosa. Akosa. Mais soko munu za kobanga iyebeza nzambe te yo tuzotala baye. Ezali ça. Likola kobanga okosala makambo esengeli. Amen. Namuni ajeleki. Comme sur l'excitate oyo. Na kotika kande. Oza jeune fille, oza kono kozwa oyo ozobenga koko. Pozo banga et ozomona nete. C'est ça nini eleki. Et bon, on va le robot, ça n'a pas été. Bon, on a la poste au robot. La salle, la soirée, les séminaires, n'a pas la balle. Les collègues au bas, au cas où on s'en non, n'a pas beaucoup. N'a pas beaucoup. Le collègue au bas, aussi, mon bal va s'ayoter. Le collègue au bas, aussi, c'est mes alliés. Les collègues au bas, comment on s'ala, aux ayoter. Na ndio matika na soka n'importe quel musala les sasa na sanini na so musala okene kuna mutu na pesa nini afuta bato malamu te toujours ba ndeko na so basali ina 14 ans basali nini afuti yete 14 ans 14 ans wande ese nyokwani na perdre énergie nanga mais en retour zéro longola kubanga ndeko nanga nzambe na biso azali en dehors ya temps. Amen. Alléluia. Yonde mutu zotala temps, nzamba salaka temps. À 430 ans, nzamba kokosa likambo oyo bato azosala 15 ans. Oui. Tel balobi 1000 ans, il faut un jour. Est-ce que yo sali passe à 1000 ans? Ndiko na zotala ba, o sali passe à 1000 ans. Problème no sali 1000 ans. Mais ce que sali 1000 ans te, il ngolo ba kokina monana un jour sikozo bamani. Un jour, il faut que nous noté. C'est le temps où il y a qui bouté ça, il y a tout ça 15 heures. Il y a un peu pour bouter, il y a na 15h30, il y a personne qui na 18h, il y a personne qui Amen. Na 22h, il y a ça. Oh, bah supermarché ça allait. Bah là, bah il y a un peu de 20 $, na supermarché ça allait. Na salle marché, bah tout le compte là, il y a Nandako, Tika Koba. Qu'est-ce que vous dites à Koba? L'Éternel est vivant. Il s'élèvera. Amen. Alléluia. Le problème est que il s'élèvera les. Posez-moi Nanza. 90 ans. Papa Zakari. Il lui dit, il se dit, ici. Donc, on a mis sous c'est des makamambana, pas d'abisso. Histoire de ça, ils ont qu'à Jean-Baptiste. Ah, Nanzé. Azo qui dresse les chefs. Bambazo le Sili, mais Jean-Baptiste Salini. Azo qui yo monte la distance, ah, on a ma belle. Tilo. Tala yo moko. Soko longwe kuna, oye, comment me colonie. Mais bon, bakira na ligne bako. Amen. Le gars décidé par les lignes, bah ça ligne.
Ata basali 3 à 4 ans, mais nous avons foulé les pieds à la ligne. Bakomi. Mais basali 3 ans, 4 ans. Alléluia. Il y a yo mikolo ekosala nzambe muta yebi. Likambo nyonso ekosala 20 ans nzambe muta ndeko wana asalaki 38 ans. Nzambe asala nini? Na 38 ans baninga babiki. Ya kasi nga nasala nini? Na kobika lisusu nzoka yosha asala nzela. Ala nzela. Makorea na nzela. Ate makona nzela pona ekobikisa yo mtu zotalanga. Ate makona nzela pona ekokanga yo mtu zoyoka ngai. Ate makona nzela pona ekopesa solution de kama batwa weke esili ozali soso. Na ozwa. L'Éternel est fidèle. Na ozwa. Na yebi ete akosa ba obaleka te. 430 ans ya passé. 430 ans. Mais yekolo aya. Tant bango bandibi etete to comme biso bato apasi bazwi kombo bayama pasi soko bengi yama pasa sanini asepeli na ye po eza kombo na mikolo to pasi na pasi mais kola lobite comme neza yama pasi comme neza libo bonheur comme neza libo bonheur comme neza libo bonheur bamba so bayama pasi mais kola lobite comme neza bo bonheur bamba bayama pasi comme neza bo bonheur le bas je suis bonheur de l'Éternel attendez-le. Un jour il y a été en Zambé et au Koka. Amen. Alléluia. Tongo egotana. Bangungi bakubata po tongo sani ni. Tongo egotana. La so tongo egotana. Longola impatience yaba marin. Marin ba mondo ko tongo zutante ba comme impatient. Likolo impatient ba bois ki longo. Yango nde mutu esala ete bateau ezala détruit. Parce que ba forcer ko telema ya bateau, nzoka na distance basala ki ba ko telemisa bateau te pour presser ça nene et ça makasi. Mais tant ba bois tango bongo na pression wana bateau et memami et que tout na libanga bateau ça nini et panzani na biloko na bateau ça nini et panzani pour basala ki impatient zala na patience de kunanga ata nyoko so nyoko nini zana patience ko zana nzena nza ata likamwa na bateau nyoso bavandele yango bazwila ngo solution te bazali bateau liloba ya suke zali nza bongo ya bamuto esimba bika na lipa ena malobo ne su ute pana est-ce que nza balobi ni kuna problème na kai Alléluia. kuna kubuta na ngai ya walobi ni kuna musala na ngai ya walobi nini kuna maladi na ngai ya walobi nini kuna prostate na ngai ya walobi nini kuna bamyomo na ngai ya walobi nini kuna stérilité na ngai ya walobi nini kuna sida to la corona na zuya walobi nini lokola yawe na lobité je suis toujours un espoir et nzambe akosala parce que chaque matin sa bonté se renouvelle na kufina no tena malade na zui malade wana ne bominga te elikolo bake bomo ezana po possible Amen. tika kubanga ni amen soka na même butu wana ange de l'Éternel aye kwa sire amen kaka na butu wana ange de l'Éternel aye kwa sire ete Paul kobanga mutu moko kufa kata na bango ordre sur azalité mutu moko ata sukini moko ekopulongwa te na kati kuna bazalaki 277 personnes c'est 65 bazalaki ebele mais nkola lobi ata suki ya mutu moko ekobunga te. Ah Seigneur Dieu tout-puissant, au contrôle la situation nyonso nzambe, au maîtrise la situation nyonso nzambe. Biso to kanisa ezaka mbongo ekana ba pierre na mai nzoka be malade sa nini okitisaka yango ata kozanga koboto sa nini osukisaka yango ata batu bakufi 4 jours ozungisaka bango. Nzambe malamu 38 atela makate atelemi 12 ans makila kotanga masili nzambe na ngai ibongo ngai pasi na ngai mikolo boni
oyoko lembana kokokisa nazana elikia ete ya okotelema mutu na suka bao bafingaki nga bakotika na soni bao basekaki nga bakotika na soni nga na kokumbuka na esengo nzambe na nga azali na bomoi. Amen. Nzambe na nga azali akotelema mutu ya su mokolo yao kopesa nga solution ekomi mpe mokolo yao kosisa malade na nga ekomi mpe. Amen. Ndenge ba problème traité nga inga pene na traité bango. Bango ba nyokolo na pene osani ni. Bango ba seki nga pene osani ni. Oseka bango. Mais sur le mont Sion il y aura des rescapés. Ce sera un lieu saint. Le peuple de Jacob reprendra possession de ce qui lui revient. Amen. Na ngomba ya Siona ba oyo babiki bakozala. Soki bato bazokasike nzambe akosala tete nzambe akosala. Nzambe azosala. Amen. Na kati na ndako na ye il y aura toujours na bato oyo bakozwa lipamboli na nzambe. Amen. Lokolo yoza na ngomba na Siona yeba ete yoko okozwa. Parce que nkola lobe ete na ngomba na ye ekozala kaka bato babi o babiki les rescapés. C'est des bateaux babiki na lekama songolo bakala. Des bisoyo. Amen. Ba rescapé ya nzambe zalibi biso. Lokolo zali na ngomba na Kristo, lokolo zali na ngomba ya mfuma tukesena yeba ete espoir ezali ni ezali. Nzambe akosala ni akosala. Nzambe akosala bomo na ndeko na ngai. Nzambe akosala bomo na ndeko na ngai. Tika kubanga, tika kolela. Tika kolanda makambo ya bato na pembeni. Tika koanvie bato moni pembeni bazozwa malamu bazomela malamu. Yo nano zimokanda te. Yo makambo na esimbi te kobanga. Zela tour na yo ekoya. Kangama na nzambe okozala rescapé. Ba mususu bakozwa te ne yo kozwa. Ba mususu bakobika te ne yo kobika. Ba mususu bakopambola mate ne yo kopambola. Ba mususu bakokoma tuminene te ne yo kokoma mutu munene. Parce que ozala ngomba ya nzambe. Oteleli mokonzi oyo akosaka te. Oteleli mokonzi oyo akosaka te. Oteleli mokonzi akosaka te. Bongo lokolo otaleli ye nalingi tobondela. Na yebete maloba totangesa maloba na yo. Maloba na yo ezalaka toujours accompagné na ba effet. Maloba na yo ezalaka toujours accompagné na ba signe na ba prodige. Tika tata na likolo bato nusu basimi maloba oyo. Tika bato nusu ko bandimi maloba oyo. Quelle que soit la poignée ya monde bakolandela nga, to bakomonela nga nzambe na lola. Tika maloba no esala effet na motema na bango. Tika maloba esala effet na motema na bango. Tika maloba esala effet na motema na bango. Ba yeba ete bazali ba rescapé bakozwa eloko nyonso bango bazali koluka po ete nzambe aza bomoi. Bakozwa oyo nyonso bazali kosenga po ete nzambe aza na bomoi. Bakozwa oyo nyonso ewumeli mikolo ebele po ete nzambe azali bomoi. Na kombo ya mfuma tokesena nde tolobi amen. Je suis de la famille Matokesena. Je suis de la famille Matokesena. Ma vie est miracle. Ma vie est miracle.